Surtout neti na ba mboka lokola na Kisasa, il faut nazwa lokola ndeti mua accord moko ya famille wana, okoki koleka na famille ya batu te, ozo tanga wana surtout bango baza na pouvoir, oyo etanga kombo oyo nazo yoka ke bozo loba femme wana aza muasi na nga, aza nde muasi na nga te, nalingi somba makambo yango te, ekomi lokola neti makambo mabe. Donc vraiment eloko moko ezala te, bino boza ba ndeko na ngai parce que aza muasi. Ozo mona? Et puis ye aza nde na pouvoir te. Donc soki na yaki pena ke mutu na lingi na bana bino bon bo comprendre nga aza mwasi tala tokutanaki boye na boye na boye. Eloko moko eleka te. Jamais jamais na na femme wana. Mais na kin période mosusu nayoki yo natamboli na ebembe na voiture. Vraiment ata yo moko ebembe yango bozo kende kote nini? Otambola toute la journée na ebembe na voiture mais batu ba croire na eloko wana. Batu mingi bayebi ke Wazekwa ndenge azali wana atambola na ebembe na voiture. Album na ye abimisaka signature wana asimbaka kisi ebele donc a signaka yango wana à partir ya signature kombo na ye ekomi koyokana mwa moke. Eh mon frère, mes frères soki boko croire na maloba nazo loba parce que nayebi ba congolais ebele bozo landa ngai donc soki nazo kosa mutu moko ako benga na telephone aloba non ngai namonaka bino epai boye. Ozo comprendre? Na position pene ya mwasi na mobali to eloko moko ya ndenge wana. Jamais, jamais. Mais ezalaki na site moko boye, faut ezala soit site ya Apareco, babimisa babimisa pena donc batie Jeannette, batie na ngai et donc voilà toza mwasi na mobali etc. Neni mobali abwaki molinga mwasi ya boye, makambo oyo elobama vraiment donc esala pena donc nini nga moko etroubla nga mingi. Or lelo faut toyeba yango, faut naloba yango verite. Nga naza Mwasi wana femme wana aza mwasi na nga te aza na mobali na ye bakoya koboma nga pamba omoni na politique motango azoyoka pe rumeur akokanisa eza ya solo lelo mobali na ye nayebi ye te akozwa pe ndenge atindi bato babomi nga alors qu'en réalité nga nayebi na nga eloko moko te sur femme wana vraiment bo croire ngai. Merci wana ezalaki maloba ya papa na biso Fe, Felix Wasekwa na ndenge asili koloba. Nabanzi mituna ezali ebele mais biso tozali na biso obele bapanzi sango tokoki kotuna yo nyonso te. Esengeli na ba auditeurs pe ba auditrices oyo bazali kolanda biso ba combattants ba resistants bango nde bakokota mpo bayeba kotuna yo mituna oyo ekozanga wana esika oyo biso tokoluka kotuna yo lisusu. Tolekana lisusu esika ya papa na biso Olivier, toyeba kotuna ye soki akobakisa mosusu mituna, pamba te toyeba kokontinue na masolo na biso. Merci. Voilà, merci euh, mingi papa euh, BCV. Donc tozokoba se kokoba, tozolinga avant tofungola euh, ligne euh, téléphonique euh, na ya Skype, totia mwa ba base nanu euh, ebongo nsima tokofungola nzela mpo na bandeko batuna ba, ba question mpo ezala te ke Félix Waseka se répéter ba, ba même question basi batunaki ou bien ba base oyo eza déjà installé azongela yango lisusu te po temps oyo ye apesi biso akoka quand même ko s'adresser biso na ndenge moko elongobani. Alors eloko vraiment tobengiseli yo uh, uh, Félix Wasekwa eza likambo ya ba combattants parce que tolingi toyeba yo oza moto ya milieu musical et puis oza moto moko ya moke te ndenge tolobaki na intro oza moto monene ndenge tolobi en tout cas na ba 3 4 yo oza na kati soki vraiment bakokata mito ya ba musicien motu ya Felix Wazekwa ekozanga te parce que oza vraiment leader oyo ya sommet de sommet alors eloko tolingi toyeba ba revendication ya ba combattant ezali complicite na bino na pouvoir. Ba combattants balobi d'une part, nalobi nionso te eza liste exhaustive te, d'une part bino boza complice na pouvoir. Complicite yango bazo decrire yango na ndenge nini? Bino boyebi realite ya Kinshasa bien. Boyebi ke mayi ebimaka na ba ndako meme ba villa mosusu ba mayi ebimaka susu te. Pauvrete ezali ambiante. Batu ba fonctionnaires bafutaka bango te. Batu misusu ndenge tomonaki ba tungulu wana bakufaki kaka bizarrement boye na ba shebeya et puis na ba journalistes oyo nionso totanga ba rapport ya onu ya ba organisation nionso ezoloba lelo bakomobenga mboka na biso capitale ya viol. Boza au courant ya makambo wana nionso mais sikoyo ba combattants bazoloba pona nini bolobaka eloko te oye koyemba toujours euh, chérie nalingi yo nakosala boye ou bien punda nalingi nalala yo ndenge boye ndenge musique na biso ekoma pornographique mais pourquoi pasi wana nionso epasaka inaperçu na misu na bino? Oui Olivier, eloko nako repondre yo boye hein. Omoni biso na verbe tozoloba boye. Omoni voiture oyo etutani batuna oyo esali accident batunaka su marque nango te. Batunaka marque nango te mpo ba marque nyonso etutanaka. Donc moto soki asali mabe kino to mikolo na ye eza te to tuna te ko ye ye mpena abotama na banani yango parce que bikolo nyonso tu esalaka mabe. Eloko nakosenga d'abord bolimbisa comportement ya ba artistes musiciens oyo bomonaki peut-etre que na ezaleli na biso vraiment eloko ya liboso nakosenga bino eza pardon, eza ba excuse. Mais ngai nalingi naloba boye to nakoki koloba boye, omoni Olivier, biso ba congolais toza na defaut moko. Defaut na biso ezali nini? Soki elamba bazoteka na magasin, soki omoni yango pa mutu, surtout soki olingaka ye te, yo donc na elamba wana oyini yango. C'est-à-dire olingi susu kolata elamba wana te, alors que elamba wana eza mpona moto nyonso te. Donc problème ya ba artistes musiciens bayembela ba ba soutenir pouvoir en place, nga nakoyebisa bino c'est pas vrai. C'est pas vrai pourquoi? D'abord peut-être ekozala cas ya ba musiciens to moko to mibale misato, mais ezali cas ya ba musiciens nyonso to te. Nga nazo apprendre bino peut-être na domaine wana mwa makambo ya mike mike. Artiste na biso na Congo ezali boye, ntango tozalaki na période ya ba élection, parti politique oyo obetela liboso omemi ngambo, ekomi lokola ndeti parti wana eza parti na yo. Ba parti mosusu bamoni lokola ndenge yo obeteli parti wana, ondire okobetela bango te. Mais non, moto soki boyoki abeti na parti boye, il faut koinvite ye mpe boyoka reçu na ye, oyebi ke non, ye toyokaki obetaki pai boye, ya kobetela biso pai boye, bongo boyi awa kote na biso boyi pai nini wana. Artiste wana akomi sikoyo motu oyo aza ponika na ye mpona position ya artiste eza malamu te. Nalobi yango bien, ngai artiste oyo bozolanda lelo na radio Lisolo, Félix Wazekwa, so boyebi yango te, mokolo Bemba akitaka na aéroport avant de élection, dernier meeting na ye oyo abetaka na stade du 20 mai, bongo nani yango aza kobeta na kati ya stade du 20 mai mpona Bemba? Ngai te, eza motu bozosola na ye. Jour wana, le même jour ya concert ya Bemba, boyebi yango ke bapiyaka epai ya pasteur Soni, bapiyaka epai ya Werrason, oyo mobulu moko esalama, bato bakufa na libanda ya stade du 20 mai. Ngai nazwa risque wana ya kobeta na kati ya kobetela Bemba. Mais mokolo oyo parti politique mosusu, c'est-à-dire que leader mosusu politique Antoine Gonda Mangalibi, baproche ya président actuel ya mboka, bazalaki na posa na ngai nabeta na Kisantu, mais nakendaki kobeta. Omoni ke nazolakisa ke naza na parti oyo nazosoutenir te. Donc moto oyo ya liboso nga nabetela na Congo wana pendant baélection ezala Bemba. Nazalaki mpe ya kobetela Zaidi Ngoma, ya kobetela Ruberwa, ya kobetela Oscar Kashala, ya kobetela bato nyonso bazalaki bacandidat. Ozomona, donc ngai vraiment nalakisaki transparence. Eloko wana bato bayeba yango te. Ngai nabetela Bemba na stade wana, place mokolo mobulu ebimaka wana, candidat na ngai ya liboso nabetela Bemba. Mais ntango artiste, soki lelo baparti politique tokoki koréfléchir boye, ah, lokola ya beteli Bemba, donc aza moto abemba yango, biso tobengisa ye sulu te. Kasi bozoboma sikoyo mosala na biso baartiste musicien. Nga nazokola chemise batie na magasin, soki ye nini asombi to moto mosusu aye, nga na chemise na koboya te. Mais soki eza na baartiste oyo bapona ka na bango, ezali ka ya baartiste nyonso to te. Baartiste mosusu vraiment neti oyo ngai bozosola, nazali na nga neutre, makambo wana etali ngai te. Kutu mbala oyo nazwaki ngo mayele ngo na biso, soki baélection elingi ebanda na evanda nango na poto, parce que namoni nango ezalaki oyo obetelaki un tel, obetelaki un tel, parce que même bahomme politique na biso bazocomprendre yango te ke ntango moto abeteli motu, bino fo bobengisa ye, botala soki akoloba nini. Soki artiste wana aboyi, kasi boyebisi, donc yo oza moto ya parti boye, omei koteya ye, ozali artiste, fo ozala neutre. Orchestre yango mpenza nango mingi te na Congo wana. Fo toyeba eloko moko, sur 60 millions d'habitants wana, à part 6 oyo tozala chance ya poto, toza peut-être 10 ou 15 orchestre oyo bakobengisa vraiment na makambo. Eza moke ta neti bacampagne wana ezosalama presque na barégion nyonso, 15 orchestre, mais eza moke. Mais nakoapprendre yo ke pendant baélection baorchestre mingi ebeta te. Ozomona, tozala quelques artistes oyo babeta mpona baélection wana. Mais lelo likambo peut-être tokoma lokola neti bato moko, biso nyonso tu tozosoutenir pouvoir oyo eza en place. Eloko mosusu olobi, Olivier, très intéressant, olobi ke non, na bathème na biso. Mais oza na raison, oza na raison. Likambo Likambo wana me bacombattant bazosilikela yango. Banzembo ekomi obscène mingi, banzembo ekomi obscène, okomona na baimage bato bazolakisa bolumbu. Banzembo ekomi toujours kaka banzembo nga alobaki na bango, kasi banzembo wana bokomaka na banzembo bokomaka enfant non admis, bokomaka interdit à moins de 18 ans, comme ça banzembo na bino bobimisaka yango. Pourquoi lelo Wazekwa aza na succès mingi na kati ya Congo? Parce que na baperiode ya bafete, baparent basengaka sikoyo nzembo oyo bango bakobina na bana na bango. Otala mpenaki no disque moko totya te kogene bana, parce que bapere mosusu bayokaka banzembo bango moko wana. So atie disque no na voiture, bana baza te, azoka babétise nde azosepela na ye, ozo comprendre. Mais ntango ekomi sikoyo ke jour ya fete yango, moyokaki ke na bonne année oyo Congo mobima babini kaka mémoire ya Nzambe, parce que disque eza propre. Nga nasala baalbum lokola Tétragramme, nazomba kombo ya Nzambe. Nasala baalbum lokola Que demande le peuple, nazwa risque akosakana te, ezalaki période après baélection. Mais nazo koapprendre bato bazolanda ngai ke nzembo wana na baplace mosusu na bakongo eza kobeta te. Babi oyo azotya Que demande le peuple oyo ezogene bakonzi mingi, titre ya pamba kaka ezogene bakonzi mingi. Ozomona mboka tozo évolue. Donc ndeko na ngai, ezali ka ya baartiste nyonso tu te. Mingi toza wana tozodéfendre batexte. Soki ozwi baalbum, album oyo ya sika nabimisi, mémoire ya Nzambe, osali dio na lutumba, okoloba bétise yango te pa wapi? Ozo comprendre? Donc bétise ezali te. Prochaine album oyo nazoprépare, komona yango Adamu na Eva. Tala nano batitre ndenge wana, vraiment, Adamu na Eva, banotia bétise ndenge nini? Donc nazali parmi baartiste oyo bazosala fierté ya mboka wana, bazobunda mpo message ezala malamu. Mpasi na ngai nde ezali ndenge quelque part bozogénéralise biso. Biso ndeti ngai naosala baeffort wana, mais lelo punition oyo bino bopesi, olobi ke non, voilà, baconcert obeta te. Ngai lelo nazali sikoyo obligé nazwa punition ndenge moko na bato oyo nasaka nango mabe ndenge moko na bango te. Mais Olivier, eza lokola neti oza na bana, nayebi te so oza na bana combien, mais totya neti oza na bana neuf. Sikoyo na bana neuf wana, mibale moto bayibaka, mais yo soki mibale wana bayibi, ozwi nyonso tu wana neuf, ofukamisi bango. Bayibi si jour mosusu, oyebi eza miyibi, mozofukamisa bana na yo nyonso tu. Oyebisa ngai, ntango nayebi ke même soki nayibi te nafukamaka, mais mokolo naomona mbongo na ndako, nasali namizweli kaka déjà, mpo nayebi ke ntango moyibi akozwa ngo, naofukama nanga mpe kaka. Donc indirectement okomi okomisa na bana oyo bazalaki normal, okomi okomisa bango miyibi likolo ya bapunition na yo. Nga na lingi punition ya bacombattant faut ezala sélective. Okomopesa bana nyonso punition te, alors ke oyebi nkombo ya moto ayibaki. Ndenge bozosangisa bapunition wana mpona biso tu, vraiment bolimbisa ngai, ngai ezosalanga mpasi mingi. Oyebi yango, basusu baza concerné makambo wana te. Merci mingi, Félix Wasekwa. Tokorappeler na bato bakoti sika, bazolanda biso, toza en direct na Félix Wasekwa, Dialogue intercongolais, na émission na bino Investigation 243. Toza koluka kocomprendre likambo ya bacombattant na bamusicien ebandi ndenge nini, ekomi boye mpona nini, quelles sont baresponsabilité ya bazun na baautre. Yango nde tozosolola. Donc na opose question moko, namoni botindi bamikanda mingi, bolobi ke bopose baquestion, mais question moko eza importante ya kopose Félix Wasekwa: est ce que bobangaka? Parce que tozolinga mpe tosala défense na bino awa quelque part. Est ce que ezali réalité? Parce que toyoka ke JB Mpiana alobi, ah, abi bamonaki otangaki nkombo ya Mbemba, alobi nani ya pamba, Mbemba kutu azalaki na basoda babombarda ndako na ye, ebongo ngai kutu musicien pamba, naza nanga ata na cousin ya policier te, naza nanga ata na mutu te akoprotéger ngai, nakende omeka. Sous question nango ezali: est ce que soki lelo bokomi koparler ouvertement contre baméfait ya République, est ce que bobangaka mpe ke bozwa bavisa te ou bien bozwa autorisation te? Parce que le Congo, c'est le seul pays où les musiciens ont besoin d'autorisation de sortie. Est ce que bobangaka ke baautorisation wana ebima te ou bien te? Donc baquestion na bango ya sécurité na bino moko personnel. Eloko nakoloba ko, Olivier, omoni moto na vie, moto ata komi mobange, ata komi ndenge nini, dignité na ye esilaka te. Mais bato oyo akopesa ye dignité nde basilaka. Moto akopesa ye dignité nde azali te. Biso nde tozali wana lelo na kati ya mboka wana, dignité na biso ekosila te, mais parfois tozangaka bato oyo bakopesa biso dignité wana.